Soleil News Info, Diata Bao. Salut, shalom, libota nanzambe, bambote na bino ebele place o ezomi bino to pesi bino bambote ebele. J'espère que vous allez bien. Hein? Donc, biso peu par la grâce de Dieu, tout va très bien. Voilà, Vita Christ. Vita Christ, vraiment, quelle grâce. Vraiment, tout ça, awale na kati ya plateau na biso ya Soleil News avec Maman Soleil. Na papa JF Fonge bozo mona lelo bo mituni mais mutu moko azozanga wa compagnon d'élite mutu moko azozanga papa Tangi azozanga donc voilà kala mingi te bokozwa biso pe na papa Tangi lelo toye vraiment hein donc nde balobaka toye en urgence na kati te maman na yebisaka bato ke frère Tangi biso bien ke makaiver pour ça la makambo nyonso donc bato bakende tout ça boye mtana bilili au répété ya sala nyonso abongisaka ba courant ya to baka quelle grâce azana grâce ya kosaka te asala ba courant asala ba pine asala makambo ebele donc azo to tamala ta pine to boki na banga te boya za somo. Voilà, donc le papa Tangi Mtasimbe technique on dirait to voilà, donc merci beaucoup Nabino Soto Bozo s'abonner. Merci beaucoup na papa Tangi, merci donc derrière la caméra. Merci beaucoup na équipe Soleil News Info et puis donc merci Nabino Soto Oyo Bozo Rolanda Biso vraiment bébé exo. Voilà, donc merci Nabino Soto na bandeko Bozo Rolanda Biso na ba direct na Soto Zo sa mikolo yo. Tozo salaba direct. En tout cas, merci beaucoup. Bozala ebele poto sungana. Voilà, donc les gens ont vraiment mingi té parce que fona yamba déjà papa Jeff Fonge. Shalom papa. Shalom ma soeur, que Dieu te bénisse. Amen. Maman faut ça tenir un commentaire mon mutu mo lobe abi mais biso bo pesa na ya vanté. Quand tu sais que musique de ça ya suka na frère Tangi. Alors bandeko eza tant to sala to pesa na so mbote. Mais émission eza lokola to sala po bolandela rapé biso. Donc bo pesa na ba bisou eza to la sabino bolingo to sala na ngona kombo na Jésus Christ. Ah voilà, ça c'est bien bolingo ya ngwana. Papa chef le to zongi vraiment ba babi kende na to lo ba tout à l'heure babi ke to sala vraiment biso misa tu na papa Tangi. Mais le to yé vraiment eza uniquement pour na yo moko. Quelle grâce. Dans le bifona yamba papa Jeff parce que téléphone nanga elinge et na ebité pasuka. Quelle joie immense. Ba bengi na frère moko na Suisse, frère Pierrot Mbale. Oh, frère Pierrot Mbale. Voilà. Oh, frère Pierrot Mbale. Ça c'est notre frère. Ah bon, ça c'est notre frère. Trop. Oh. Oui, abenga mingi. Alors bidon Maman Soleil. Est-ce que papa JF a moni émission aux réseaux circulés dans les réseaux sociaux a moni est-ce que dans na émission na zuit bapel en ndenge na ya France le bina zusu ya maman na ngamuka na France na pesi mbote na bosani kombo ya maman ba benga bazaki na mobali na ye donc batu ba bengi babi alors na bi ça va pour mete ngana ko luka papa JF ya on a vu papa JF na luka lelo to solo là pour na makambo zo concerné Kazare m'a porté plainte. Alors, oya bandeko, baza mal à l'aise. Bandeko abiso batomboki. Bazo banga, mais papa j'ai pas porté plainte. Nakatiote, que première fois, namona un soi-disant homme de Dieu a sali mission. Ceux qui va commenter les 100. Hein? 98 ba fingi ba boyi. Yami balé ko tayo sa yami balé na maktabu na pesi maktabu mboti wala ko bango ba désactiver ba commentaire. Pour la puissance, il y a Saint-Esprit. Mon puissance, il y a bana nzambe. Mon puissance, il y a bana nzambe. Mon bande ko na biso batomboki. Donc au moins ba tout trop ba lobeli, tam suka yemoko mi lobeli. Oui, ma sœur te répondre. Voilà donc tu ko répondre répondre parce que ba tebele ba zo s'inquiéter mais papa Jeff alinga kende prison au benengeni. Alors yango le lotoye mais papa Jeff n'habite ndenge za la rabo mais ça to koko tika vraiment ma beauté. Nduke za déjà à côté. Amen. To soit déjà le loto rejoindre nini et puis to prier et puis to bandamba mo émission. To banda mundu ki to prier. To banda munduki. Na munduki. Bien aimé le Seigneur, ceux qui touye boye ko ça l'émission, bien aimé touye ko répondre mututé. Biso toza ba vrais enfants de Dieu, toza ba vrai ba envoyé du Christ. Bien aimé ceux qui touye boye bien aimé et touye ndé ko expliquer parce que to moni mutu moko leki na télévision
na ba réseaux sociaux to bengaki Blaise Masatana omoni Blaise Masatana mobali ya Lise Masatana bato ya Kazafuati voilà tout le monde bon aleki na ba réseaux sociaux sali ami balé aliboso sali ami balé donc to ko expliquer que biso toza ba véritables enfants de Dieu boloko to ko banga boloko te bangonde ba banga boloko omoni yango le to ko expliquer le aw to ko expliquer boloko to banga boloko te donc apporter plainte ndenga so porter plainte toza ko zela plainte na maboko mibale nenga lobi soki na to futi mbongo ebele te to kende boloko amen monsieur mbongo nangeza pona mwasi nangana ba nangana musa nzambe donc jamais biso ba corrompu te moni monete bozimbi azokima kima boloko biso doko kima boloko te peut-être nzambe azotinda nga ba amezo zelanga na boloko fonda kende ko te yakuna voilà ce que ça na kala ne donc kende ko te yakuna gloire à Dieu moni ye mwasi na leka ki afingi nga to report to porter bango plainte te voilà ba finga Georges Manama ba kosela Georges Nama makamba porter bango plainte te ba finga Peniel ba porter ba maman wana ba Jezabel Peniel la porter qui bango plainte te amen alors pour moi qui baza ba faux serviteur de Dieu biso to ko banga bango te toza ko zela plainte na maboko mibale et puis un homme de Dieu soit disant un homme de Dieu tout monde na émission sans Bible sans Bible donc voilà donc yango moni to ko répondre bango moni to ko répondre on a combo na Jésus Christ maman munduki papa to betena na munduki Blaise Masatana mobile Lise Masatana bakolo Kazafuati oza pona bino na fana ki nango yoko tumbola ngai tension okobela tension petit frère na mona zola la tête pango pour niveau seli be mission seli be banabio azola la tête okola la tête ya solo ozozo tension yo ngala fana ngai otumbola ngai okoyoka tata ki bamiketo ba okoyoya Kazare ma site ya confusion Kazare manzamba yebi bango te Kazare ma site ya ba Jezabel Kazare mamolimu ya mbwa elata bango bango nde bayambaka ba faux pasteur na plateau basalelaka bango ba promotion dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es pas pasteur magicien na ba pasteur et sorcier na ba pasteur abulawayo na ba pasteur commerçant si kana bango be na Kazarema ba pasteur magicien na ba pasteur et sorcier na ba pasteur abulawayo na ba pasteur commerçant si kana bango be na Kazarema soi-disant homme de Dieu ga on a kazaki jibe mpiala botika kolanda bango nzambe ayebi bango te esika na bango lifelo balingi omema ba innocent mobali amikomisa pasteur mwasi amikomisa prophétesse nzambe aloba bakoya mingi na kombo na ye me bazaya ye te mpo nini bolingi kolanda kaka bato bolanda nde Yesu Masiya alobi azalaka chanteur mama ayibi ata koyemba ata moke te na peso examen prochainement yaka sikona guitare yako yemba na guitare ba organ moko kobima na somo na ba ange bakosepela na bango te moi ce n'est pas bien mobali pe na kolo ba organ na tla ko tumula na fanda ki na ngai tension alala yo ne ba imbaka botika ko
kolanda bango nzambe ayebi bango te esika na bango lifelo balingi omema bainocent mobali amikomisa pasteur mwasi amikomisa prophétesse nzambe aloba bakoya mingio na kombo na ye me bazaya ye te mpo nini bolingi kolanda kaka bato ye bolanda nde Yesu Masiya En tout cas, voilà. Oh là là. Voilà. Voilà les examens à PCA pour Aroyane Gouyembati. Deuxième examen à PCA Zali prochainement les capena Bible. Ali kapena Bible atambola na ba verset pour soi disant mi homme de Dieu. Ata na tribunal, ko bossa na tribunal, faut y na Bible. Pour ça selon za kozala frère li mais pas kozala, ba faut tanki bozala ba kozoba image. To zelo na tribunal. Bo tribunal na se ko le kay Moïse Mbie. To zapena ba Bible sur na tribunal. En tout cas, songa na tikali ale bozongi na tikali su bondo ya ba week-end to losa be émission chaque week-end na émission sur boloko quel impact. Blaise ma satana. Voilà, papa. Mobala lise ma satana. Bakolo kaza fuati tension. Nana tina ko tumbola ngai. O mona so frappe ya bana nzambe to za ko beta yo. O longa pongi. Mikola zo la la to yebi. Akoni na kokonda. En tout cas, papa, t'as prié Nzambe comme ça. Bon, amen, amen, amen. Bien aimé le Seigneur, bien aimé ma Nzambe yangoyo. Bo banga kate, bo bagate ko charnel te. Bien aimé, tala ange tango nani Lucifer, amega ko sakana la likolo, ba ange ba tombo kaki. Bien aimé, ba ange ba tombo kaki ba boake na mabele. Bo longa biloko na obne to boko esabiso te. Tango bana na satana bazo ya bo bien aimé photo ya. Il faut to l'accent que tu za bana ba véritable bana nzam. To ko banga bana na satana te. To ko banga bango te. Yeso le baki ba ko même biso na ba tribunal. Omoni ba meme biso na ba tribunal. To ko kende na ba tribunal bien aimé to ko banga te boloko to ko beta so ça dit to beta parce que biso to ko ti boloko viol te. To ko ti boloko muyibi te. To zi mo sia batu te net yé azora ba sia batu mais to ke boloko ya vérité. Alléluia. To za ba véritables enfants de Dieu. Ba boloko ya vérité. Ma sœur de monde bondela. No kite na ko tumbuka. Tumbuka ba micro pamba. Voilà, to sambela Nzambe. Bien aimé to zo titi da prière to bonde na kombo na Jésus Christ pour mon col mission ayo ça les missions na ye. To bonde na kombo na Jésus Christ. Papa, quelle grâce. Quelle grâce papa na ngai na ozo sala pona biso. Quelle grâce na ozo sala pona bana na yo. Oh papa na ngai opesi message, opesi ministère pour te koesa monguna za ko bungisa bana na yo. Atindi ba serviteur na ye pour te ba kosa bana na yo. Olbaki to koyeba bango be na bilembo. Tala bango lokwa ba musicien mokili. Tala bango batonda charnel orgueil. Tala bango nsambe ka ko senga mbongo ko dépouiller bana na yo. Ko bima na bango papa. Yango za ko tinda biso. Olbi to banga bango te papa. Merci na ministère, merci na Saint-Esprit, merci na puissance. Papa message papa et kangola bana na yo ba kabona ba faux pasteur ba kabona ba faux chantre ba kabona ba tunyoso baza ko détruire molimo na bango papa balanda kako bele yo ya on atiki moment au kitoko na maboko no papa tondisa biso na molimo santu zinga biso na makila ma Yesu Kristo ba flèche na bango ya tongo midi poko butu nzambe ezongela bango moko ba mona bango ya ba malédiction ezongela bango na kombo na Yesu Kristo totiki moment kitoko na maboko no nzambe que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Voilà, amen, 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 amen. Bien-aimé dans les seigneurs, tolobaki nyonso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na poasa. Tolobaki yango, ata na minduki, ata na makofi, ata na bambeli, ata na ba prison, tokobanga te, toza bato liboso te. Bene na biso na foi, bakotaki ba boloko, ba Paul, ba Pierre, oh, ba grand frère, bakotaki ba boloko. Pourquoi pas nous? Bazo kokisele le banzabe na bomo na biso. Po baza ba pharisien, tokobanga bango te. Benemelanda émission oyo monguna ko kweya ba malédiction ba prononcer wana bien aimé to komona ndenge ba ko kweya na kombo na Jésus Christ oba bataka biso afa bango lelo baza wapi malobomboka yo ya voilà merci beaucoup papa donc voilà nazi vraiment malobango na meka kotuna papa JF Fonge vraiment tozolanda to batu ba biso tolandaka émission tolandaka ta to tourna nga moko pe na landaka ngo pe lisusu mais kolala komona tomoni ndeko na biso ya Kazarema tende ko na biso te poni
te ndeko na biso te biso toka bongo te ndeko biso borgueil bongo c'est bon ya congolais ya congolais voilà te africain africain amen asali émission na ye tomoni ba propos lobby tomoni ba lobby tolingi na to comprendre ndeti lelo ndeti nga mama Soleil na ngina comprendre problème nini oyo za nango na papa Blaise Manzambi te papa te non papa te bongisa mase pour na répondre mais ça maman te c'est quoi monsieur mais ok na mais c'est Blaise Manzambi problème oyo za nango na parce que mutu abengaka papa ezali mutu ba respectaka voilà à part papa aboti yo so bengi papa mutu musu papa c'est que so moni luka papa aboti yo ok omoni bon mutu wana aza na ndimi kute na bande ba menge papa oh ozomona parce que omona bongo komona bongo asalinga pasi asalinga na soni bato baofingisa yesu na biso bango wana omoni bowelaka nini mpe boweleli nini mama biso toza ba véritables enfants de Dieu omoni biso nzambe apesi biso ministère ya kobotola loup ya kolongola brebis na munoko ya loup balu bayaka po badétruire bana nzambe alors biso mission na biso ezali ya koganga po te bana nzambe bakabona na bato wana ezalaki biso tovandi nga mama ezalaki histoire vrai nga navandi navandi nzambe azoloba na nga na dénoncer Kazarema nzambe azoloba na ngango nga nzambe comment na dénoncer Kazarema basali nini histoire vrai nga za mosena nzambe na kokosa te mama na bi nakino na YouTube natala nanu peut-être ikambo ezali taneke na YouTube mamo na moni moko image ya mwasi ya Blaise Masatana donc Lise Masatana na moni image azo finganga azo finganga mobali ya bato mobali ya mama Françoise mama timokile kokufa jamais omonaka mwasi oyo yanga mama Françoise aya afinga mutu ata mutu yango afinginga fille mon a pari à salaire ba vidéo finga maman Françoise atika ko répondre été moi ba kisi njoro ba leka ba ko c'est maman Françoise makambo ayebi atete ba mona na tabo été mais jamais mona yo ta sekarabi yo finga nga ya sekaraneka sekaraneka allo bakana été so ayo ka motion na zo finga nga mobali ya ba ki mo tela bi vous monde so yango ngalbi ya monza batilinga na répondre ba toyo mais est-ce qu'on finga pourquoi ezaki na problème ni nazo ya mama après na tala bona moni sœur na biso bébé Ijika bébé Ijika pese mbote ko ok oui mbote yango wana sœur na biso na linga biso ningi ok Ijika bébé voilà wana sœur na biso de gros bisous ma sœur on t'aime beaucoup na tela mo sœur na biso pe a dénoncer bango bien nzaba lingi pona boya bato yo na zuma moko guitare allez mba moko na composer nzembo nzaba pesi mama nzembo na kepe na répondre bango pas frère Alimia après na moni sikoyo mobali ye siko mobali ye donc au moins comme même makambo moi c'est lobaki donc moyem ta po yem to sala yem to réel net frère tenga ça simalo la machine n'est pas na machine pas na bango ti moi na zo finga do yaza ki na machine po makalo so moi na lobaki yango pe ya lobi au moins voilà au moins de yango moni ke to ko répondre bango ke to ko banga boloko te parce yazo kata biso to ko banga tam su boloko azoka tam su ko banga boloko to expliquer biso boloko to ko banga ngote po to ba véritables enfants de Dieu. Voilà au moins maman moni jida tant que neko teka Yesu aye tant mo aye na ba soda po bakanga Yesu tant moni Yesu akosa yo pesa Yesu bisou Yesu ebise sale loko lingo sala au moins voilà neti ye wana ngale na ebise ke asale loko alinga sala zomona voilà natanga verset moko oui lobana maman na yo le vraiment donc totanga et puis ba question ko zala vraiment moi lelo mais sikoyo problème est que R révélation avec une révélation voilà révélation wana pourquoi oluka quitter au contacter frère asa frère na bisoté bon pourquoi oluka ko contacter mais c'est Blaise asa Blaise asa do omoni bible biboya soki ndeko na yo akuyi moni ngana na frère tangi soki frère tangi akuyi na koluka ye OK moi histoire mo frère tangi likamo eyela kaye boy na tumbuka kama be na luka frère tangi na beteka makofi je te dis na bino beto lelo ye mo bibe oba filoko to sala ko sala ga vidéo boto na tomboka c'est ça moni pas ndeko yanga
so s'agit ko bete na ko bete so ko ganga na ko ga ponga fota na zokelo ko petit frère nanga na ko lingati akoya na ko lingati baby sa bonzambe quel que soit le problème faut mona mwana bien kola bien poli avanda na gangela na finga loba ni anibe na suka senganga pardon. C'est bien. Omoni et j'ai prié pour lui et elle makamun on a baissé le bas ce qui ndeko no akoyi mais il y a za ndeko na ngaiti po aza mwana nzambe te keno talaka ndenge batu bafingi talaka lolenge na ye talaka lobeli na ye aza ndeko na biso te donc ngana ko benga ye te donc tant on a moni biso to ganga nde po bandeko na biso bakabwana na bango donc nzembe to yembi basala site bobimba bakumisaka ba faux pasteur ba matilo tuno se basengaka ba mbongo kuna ati ko organiser concert na Zénith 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 Olympia je crois qui Bercy to ebité faut mona batu bazeli kuna ba yebisinga faut mona ndenga zo senga mbongo mais ba pe jalousie pe uti wana parce que yo moni bango ba organiser lo na ba yango pe sali yo jalousie na komba nzambe na yebaki na nga pete ba organiser te nzambe azokanga nga na kokota biloko wana te nga au contraire eloko tu ezaka pona nzambe nga na sepelaka na so vérité mais wana eza makambo nzambe te faut mona zo senga batu ba mbongo alobi ate oza na carte toza na machine awo asa muyibi wana za muyibi ozomona alors faut batu ba longwa baza na batu na bango neti Samuel Panzu na tangi kombo Samuel Panzu mutu na bango bazaki ne bakabwana faut ka ndenge ba finga ka mutu wana est-ce que mutu na porter bango plainte donc bango bana minoko ko finga ka batu faut mandenge ba finga George Nama ya Jésus Christ TV ba kosela ina makaba kezo faut passer musu kiziamina ye wana ba kosi ke George Nama boma bandeko na ye azake ndoki bona bo George Nama na kenda ti Cameroun akisa émission na tout monde na ba frère na lela moko na talaka ngo alors Blaise Masata na sa mwana nzambe te to mona pe vidéo moko te aleki asenga pardon so azaki mwana nzamba solo anga leka pena senga George Nama limbisanga tamsu na yokaki omoni mais bolimbisa biso mais ti lelo ba senga pardon te voilà. Okay. Donc biso mama zana tenga no verset moko na Luc 21 na kena on a verset 12 je lis au nom de Jésus-Christ parce que biso to tanga to ko bangote na ndimi ko teke botanga na ndimité na ndimité botanga parce que rien que sa façon de parler rien que sa façon de parler rien que sa façon de parler tu te demandes mais mutoyo à ta école primaire en ça kendaka ngo ozomona santi mutu moko bonde ba bonde kalaba so bokonde zelo ou pina bokonde zelo oyo la façon de parler on santi mutu moko terre à terre ozomona et puis mutu bongo azoka sonité azoko sala la mutu loka nga frère chef vidéo avec des orgueilleux comme ça faut qu'orgueil ozomona ma soeur bato bongo faut ko expliquer ba tuke ba zabana na nzambe te ozomona et puis le bi maman limbisanga libi asala sport oui asala sport ma soeur zane solo mo mondi ba biso ba frère JF to bongo na solo parce que nde bato ba binga ba yebi nenga lobika bon eza na frère na ngai César Loboko mobala maman Judith Massasu je vous aime na pesi bino bisous César tane pezali okoma to bono sambela ne to ndo yemba ne banzemu ça c'est mon frère César Costa akota ko expliquer yo ke bana JF ya angate ba finganga ya César omoni donc so batuka ba Blaise Manzembo wana donc ce temps to kina mokili ma sœur to kepena tina Kazarema wana to kepena tina ba frère tangi ba patike na ba ndenge to sala wana ka na ba tunanga to sala ba sport to kepena tiu po mon soko lobi boyko to beti openda caméra côté omona ko bouger te amanga za militaire engagé en tout cas voilà et puis ce monde azo maman azo ba garde du corps mais et puis abi aza sportif tout le monde ka ba monsieur dingo tout le monde ki na ba garde du corps te pe mo aza sportif ozo monde maman ngana ko za na garde du corps te ozo monde ah bon eza masumu mais yo biso to za bana na nzambe bible na biso boyko l'ange de l'Éternel comme tout autour de ceux qui les craignent, il les arrache du danger. Bon, yo za mo nanza ok na bagarde du corps, donc ça na ba ange. Yo déjà sur les qui na robeta yo na ozo saboé. Mais vaut même déjà à se préserver avec non
Donc, il y a le gars ça moto na nzambe maman il faut bagarde comme ça ba tu na nzambe te bango na ba muizimbi na ba ndeko wera wana nani Patrice frère Patrice kala yebi pa mbaka banze monate o ba sanza ba komona bagarde ko yeba komona bagarde ko ozomona donc ça veut dire que moi na nzambe ko biso motabate biso za ange moi na nzambe banga ka liwa te Paul a dit la mort pour moi la mort est un gain la mort est un gain donc moi na nzambe so mama ngande na za moi na nga yebi so na bile so na biso to puta into kutala na lola histoire vraie maman t'as la Bible ndekuma bisanga bi frère na mona ba disciple la Bible pinako et ba bino na ba frère tangi mais c'est comme ça mais nga siko na kobanga ce qui yeso ça na besoin nga kasi na donc on a besoin nga dans 2 heures de temps yeso na besoin nga na lola bon nga na boya pami na boya yongo ba mama olangi ba kelati na ba ende ko ba komona ba docteur oh mais yo mwana nzambe nga so liwe yile lo yina ngo nzambe ça na besoin nga mais où toujours salela ah mais faut tout le monde peut toujours salela oh mais so tala bango siko ba lingi liwate mama so ba beliawa ba docteur ba kasi oh mais bino so ba sala nzamba ndengini ba lingi liwate ba lingi maladie ba lingi boloko te ta moizimbe na zo kima boloko me ko kima na ko ba pime na visa mais aux serviteurs de Dieu quoi ou pas et ça ba am so ba so seluna boloko peut-être nzamba za alekisi na nzela ya Eliane ba okino ko te na boloko niti nga na nzela ya Blaise Masatana na kena boloko mase okumona cellule to kosana boloko wana loki oya oskuta mto donc mais papa ezo bangisa ote quand même plainte batie quand même baninga mso ba raso batie ba porter plainte il faut abanda robanga mais nga c'est la master na ko banga pourquoi naza vrai serviteur de Dieu na zipsali na kotama na ba garde de corps pourquoi pour ceux qui lui écoutent nga siko c'est que nzamba za na besoin nga nous avons besoin d'un coup dans 40 ans, dans 50 ans, dans 2 heures, dans 3 jours, dans 3. Non, Jésus-Christ écoute tout. Alors, non pas ma volonté, mais ta volonté. Jésus-Christ a 33 ans pour Koufina. Oh, si vous bino, vous le savez, 50 ans, vous le savez, vous avez serviteur de Dieu. Neti mutuka Blaise Masatana Blaise nasona tanga na kingo penda boy Blaise wa na kote ba pardon moko ko senga ngai mama na so ngana mama na miyedi mais wana score mais masumu papa Jeff on est ma bête mais yango parce que on a bitumbe comme ya nzoto longo ya molimo mais yango bato ba tumula so poani ya ola bi bato ba tumula so batika biso to loba na biso to te ya bato ozomona yango bike naki fatanga bisinga bia azana ba garde corps so na bête na ba garde corps donc pour moi ce n'est pas un serviteur de Dieu. Donc, nous avons loba bongo te. Ako mi toko landa te. Ya biso to sala mission pona yete pona bandeko na biso batumbi sami. Mais beaucoup tana ata une fois bonne vie. Ne bakate ngai ndeko nende mutu nanga. Na kotanga kombo na makambo te. Ah bon. Ndeko na yende wana na de to boyka bato ba comprendre mutu to loba. Wande ko yeba ndeko nenyoso ba yeba ni ba na bango wa nana ngo yeba ni ndeko baba gi pablito nani ba ba ndeko nenyoso ba siko na boy ona loba na boy ka ba loba na pesi ba gi pablito mbote na pesi mi de pablito mbote voilà mi de o mo ngo so on dit batte ndeko na bango wa vraiment kenda wapi na si na zoba famille na bango ye wana zoba penda famille na bango ye wana ozomo mutu ko mi de so tela bi te ozolo bela JF ya solo en tout cas. Et puis le bipas qui sont chantés en Angola, na voix ni. Oui, ba yemba na ba na ba mbuta. Mbuta kamoka. Mbuta tala gangue la game mais grand chanteur. Au moins mbuta tala nga fait nga yebi nga bien. Au moins en tout cas frère mbuta. Na linga ki akosakana te. Frère mbuta wana. Au moins yango nzamba tinda nga pona zongise na nzela. Na lokofi nde na beta ya pema bien po batika mobulu omoni soto babimba bato asika na pesi bango mbote frère mbuta obike Blaise Masatana wana yoka lisolo ye na mbuta babebana te Blaise Masatana akenda kosenga mbuta efalaka déclarer soki mwana na ye po mbuta azwa mokanda mbuta apesa ye mbongo omoni frère mbuta apesa ye mbongo po adéclarer moi ti lelo akima mbuta mais zongi sa mbongo bato mbuta ozomona yango mona temlo na bagadi corps ana ba problème na bato ebele ce type là zoba ya famille ya ba midi pablito zoba famille na bango yewa ozomona
aza na bapona bato ebele yango fo te mona bagarde corps bo yo na Paris oke na bagarde corps yo ngo na Paris. Mais papa JF na habité avant totanga na verset na biso banda tozaki zanatanga basera pour tout nga question naza na Luc 21 na ke nango na verset 12 je lis au nom de Jésus-Christ mayoka ma sœur. Mais avant tout cela on mettra la main sur vous ozoka et l'on vous persécutera, on vous livrera aux synagogues, on vous jettera en prison. Disciples, satana. Parce que on inga jamais na kokangisa Moïse mbiye to na kangisa te Moïse na kokanga po bana satana. Ya na kokangisa bana nzamba solo. Mais bana na satana wana ozomona bango wana ozomona. Tokubanga bango te yoka masepo makambo o ba lo bana yango za na liloba. Yoka. Yoka, on vous jettera en prison. Yoka, on vous mènera devant les honneurs. Yoka, à cause de mon nom. À cause de mon nom. Pour la combo à Yesu. Donc, pour la combo à Yesu, bako kangisa kabiso, bako bundisa kabiso, bako mena kabiso, ba vidir ma soeur, bako persécuter kabiso. Pour ni pas toujours le bel Jésus-Christ. À cause de mon nom. Et le nom de Jésus, quoi? C'est la vérité. Il s'appelle la vérité. Donc, à cause de la vérité, il y a un moment que blesse ma satan à Mikolo, a obéi la tension là, la soute. Mais papa, j'ai une question dans Ezaboué. Kolanda, ndenge Messieurs Lobaki. Voilà. Ezabé ma bête. Kolanda ndenge Messieurs Blaise Manzamba Lobaki. Au moment que Azo Lobaki, so qui maramboyo, frère Jeff Olobara ponanga Nzambe a puniranga. Mais ceux qui ont bon côté, ceux qui ont vraiment puninga, mais ceux qui ont bon côté, malédiction ko kota pa na yo e kota na ndaku na yo ba maladi nyoso sorte nyoso tout e kota na ndaku na. So papa Jeff yesanga muto azolo babosi. Si c'est vrai kaibi ke makambo yo lobaki ne ka sala rango, est-ce ka ko lo babongo? Ko ake ko ndima malédiction la kai. Moninga ne Moïse mbi azobanga na kabima ne lien. Au monde siko seki baza batolo baba nzambe te muninga na ye Moïse mbi azo wanga ne liane mais tant mona malédiction yoka te mama tant komika ka devant justice alobi au fiancé nanga Moïse mbi a komi na justice komi fiancé na ye au monde siko batongo place wana Moïse mbi azo banga nzambe te ma sœur neti type wana nga na yebi eza na chantre moko mama chantre wana yebi famille na ye fait tangi pa yebi to yebi famille na ye yo po yebi après mission na tango kombo na ye abima na ser wana ozomona abima na ser wana OK moni mo si na ye aza femme battue moi si na ye wana moni mo si na ye aza mo si na aza na ba problème na mutu mokolo mo si ne ko akovanda loba omona ki na peniel na nani na Elia les amuke nyasolo oh ah bon. Mais type wana do makambo sana na ba Italie wana na ontia ya na ba France wana azana makambo bele yango faza na ba garde corps pour moi batuluka ba atamula atamula bongo yango mona kizo ba garde corps et puis garde corps na Paris vraiment mboka sécurité ba soldat epai ba policier donc mais so mona muta do azana ba problème bele atamula do ka yimo ko muyibi ka mo do ka muyibi bo so so kote na skobo bagarde corps bazali ah omoni siko baza mobilité ozomona mobilité ozomona namonaki na maktaba donc les petits choses qui na Bruxelles na Paris alors soko oyi na Bruxelles benga nayoki eloko moko lobby ke ngai mama François mtayebisi ngango alobi ke ngai na benga kaye maman François alobi ma sœur bien sûr omonga to na bongoli motema to na bongoli motema nazoluka sikoyo nakuta na bana na nzambe ozomona site moko bana na nzambe pona salaka be mission ponza mazo na salaka be mission namona ka bana na tele ese bango pinda bon na mikana bon na bibo yepi bon na ye bandeko na ye bon loka pa koma ko sambela mo ba po to na ba bâtiment wana obi ke ma sœur histoire vraie albi na benga ke bien sûr na benga na tele pinda bon namoni site mo ba chrétien namoni kombo na ye namoni numéro ni mo ba chaka na YouTube na zongo pe na bengi to na bengi na tumbe pe na ye alobi ayebi ngate maintenant be c'est chef
ah JF ah omoni aliwa yebingati betoka allô bonjour c'est JF le frère JF ah JF neni do paye neni to boni po solo la wana to boni po solo na ye mbamo na biso na bino bon ndeko nanga na sale loko moko ayebisi yoka ye kote tombé bien pour week-end on a à Bruxelles est tombé bien week-end on a à Bruxelles so na komi na zo benga yo numéro bimi na zu numéro ngabi d'accord week-end on a sala kisko musala na sala ki week-end on a samedi tant so na uti musala zo zo ngandako na moni sikoyo abenginga abenga kasa na Bruxelles sikoyo nga na yokinde répondeur qui abenga kinga OK maman noki na su dégoût bon na su dégoût bonengini nzambuli nabi nzambulingi te na sa émission na yetu ndeni nabi bon OK nzambe na komana ndako soka rappelinga to sa l'émission soka rappelinga te to sa émission te donc nzambe sala ki a rappelinga pona sala so kwa to sala te a rappelinga souté oui bien rappelanga te bon ne comprendre que baza nzambe te na ba nzambe bon nzambe ngana ko bengi na ki message ni mais na bengi te soko lingi na sa l'émission ata pour ya bona frère tangi depuis quand nzambe soko lingi na sa émission na sœur Solange ils en a bopete ma sœur kokoma to komi do parking pena yango mozo zela biso ka yango yo donc na bopete biso to zaka ndengo na to forcer ka makamazam to forcer ka to yo ebitu to sala oui donc maman ti lelo nzamba et puis na benga pe bango le soute ti lelo après le moment na so ba buzo bana nzamba yango boya ki na vous comprendre ko bango ba ki après nzamba yango la depuis wana ti lelo pe bo benga na pete na benga soute ye pa benga pengati omoni nzamba sala ya on a pesi sœur nanga moko mbote mami choko na pesi mbote sœur na biso mami tete la choko soko moni mo sonde onde yo na boya na leki na bazolo frère sœur mami alinga ko pe mingi na pesi mbote sœur mami alala obike sœur mami mukomsu sœur mami afandi boye ba pasteur na ba lukuta na ba bengi histoire frère ba pasteur na ba bengi ba kama da Blaise Masatana pour bango tu bato ba dim obike ya obike albina ngabi frère to pasteur na benga na nga yati na binzambe soko bina linga yawa aya mais so linga yata bunga nzela histoire vrai quand nga bina feki ba Blaise Masatana mbala moko pe pasteur nga bengi susu allo mais adresse ngo bisika na zo komate a expliquer bien au moni so yeboy o komi na rompo wana bongo ba kota ba komi boy na gauche kaka na gauche obike aye abenge lisusu obi nazo mona ka rompo ngote troisième fois albia nzambe alingite muto aya abu to yo mais na bon na monité prochainement kaka au moins makonza masala sœur mami tete la choko mbala moko pe bouton ndenge kaya muto wana au moins ma sœur natanga verset mususu limbisanga naza na Matthieu chapitre biso to tanga ka to loka bango te oye na plateau zo tanga te Olix l'équipe no litambu pamba ma ne la sala makambu na ye Alex tambe na ko yamba ano yamba faux serviteur de Dieu moko ata Bible te yoka nazana Matthieu chapitre 10 verset 16 yoka no tanga yoka je lis au nom de Jésus-Christ voici je vous envoie comme des brebis au milieu des loups soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes mettez-vous en garde contre les hommes, car ils vous livreront aux tribunaux et ils vous battront des verges dans leur synagogue. Maman, makambutu ozomona oyo esiye soit loba. Donc c'est que et ainsi que ça te yaya. Blaise Masatana, sale le kozala on peut ça au sale. Fais-le. Ngai na mos nanga za mwana nzamba solo. Ngaso na ke bolo mos nanga kolela te po ibeza ministère nanga. Abonné au talanga na ba frère tangi nanga na ba sœur Solange nanga. Voilà, ya ba frère Limia nanga. Ba frère Patrick nanga. Ba nsatuke tu nanga. Donc biso no tozala na ata ba frère ba sœur balandaka biso ba kuya ko talanga. Mais ngaso ke na kangisi yo. Okende luka ba avocat pour ko banga oza serviteur de Dieu te. Ngapela ko soka image ngapela ko soka image mo sina lobaki wana. Na ko soka yango na cœur na salle mais na ça na tenté je passe temps le c'est que na sur tension.
ozomona ngako master basalanga ba vidéo mais papa Jeff ezaki ne loro mo émission mo yo salaki après moi sinaï aya ko répliquer et puis après mobali pa ye ezana émission mo salaki avant ou bien de mais surtout une question à répondre yango te eza boy ma sœur eza que ndenge ngai na salaki émission contre Moïse Mbie contre Mike Kalambai ndenge na salaki émission na siko moi sona ayo sala émission sikoyo pour bango a condamner siko Peniel na Eliane mbalmo na kati oso afinginga abi ezana batu musunde be ya ko finga ba pasteur ba abando loba tanga ikombote akukate ba hypocrite mais makambo to lobi ezang albinanga ozomona a lobi na makambo lobi ba musique matu a lobi nanga mais akokine ko loba kombote po baza ba hypocrite so ase mutu nzamba solo ayo loba JF point soki ngana za na mabe mbabona ko bongisa mais tellement que azo kosa et puis moutazo tindaye azaki wana alobi ba bêtise ozomona donc on moni ki na sekonga na ki ne mobala bangite mobala tangi kombo te mobala pa bi réfléchit pour le ko lo bazia que moi ça c'est la nga vidéo tant que réfléchit ngwa yayet limuso yakite yango réfléchit ngwa ye sekonga to na yaki tellement zu tension yango moni azo kokate ato sa suna maktab a kokate mais on a au balobi ato fingi et que siko mobile on tellement mobile mbazo bela ba beauté to que on a pour on a mwana mobile puis serviteur de Dieu azo bela beauté alo bela ngana itoko yaya ngana koma nga dia nzambe yaya et c'est biso to bela so ba beauté vraiment biso ba frère JF ngito ko et ça nga pas cité c'est qui singa comme au monde que c'est moi to ba ngona bilembo na ba ngona un serviteur de Dieu tellement makambo loba. Il y a un bana nemo mais papa il est bête hein. Na bana papa il est bête. Ngana ko so po bana nga ba koli, ngaza koko. Ngaza déjà koko. Hein? Moi nga liboso a bala bota. Moi nga msuzu na France kalata zo bala. Vous mona. Moi nga msuzu apena ndako na maman France kalata zo bala. Donc ngana za papa na koko. Donc il y a jamais na plateau na ba no lobela ba beauté. Maman to ba benga biso lungi ya bonbon azala ki wapi to ba benga biso roi ya spe azala ki wapi tout ça na besoin makambu wana te de la verser na lingara mingi na tangi lango vraiment il a sonné côté la bina que papa mobimba et puis moi ce n'est pas le bel ka likamba botango na moi ce n'est pas le bel ki yango bon ba mi mona bien ba mi mona kitoko ba mi mona kitoko mais ça les sumute ko za peka bien nini wana za peka lo kumezo ngai panzambe que tu osa bien osa no kitoko te bon ndé yazo bangana mabete yo na biki yo musena nzambe mitingi bana bona bando ba mamba boti biso kuma le longa ba Paul le longa ba Pierre le longa ba Jean amoni mama Étienne ba bete ba lapider par le ba vérité biso Blaise ma satana biso tel ba grand frère na biso na Bible ba beta bango ba boma bango kaka po na vérité na tenglo verset on a linga mingi na 2 Corinthiens chapitre 5 oza verset na verset 17 je lis au nom de Jésus-Christ yoka si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature les choses anciennes sont passées voici toutes les choses sont devenues nouvelles donc ça veut dire ngaya kala mama na kuza subunguti uzomona natika kotia bichacha na longola bloka matui na longola ba piercing na komokata suki bien na komona longa famille na biso hôtel ngo tele bayana nga baleki na nga ba neveu na nga ba nièce na nga elongi moko bon komona siko tata ya bongo tata mukolo bongo donc na omoni mo sina azalo mo na liboso bon bana différence d'âge mo bo mi balé bon mo na taba on a TVT ya mo songa banga pa mo na ke papa na bango ozomo ya mo na ke papa na bango différence d'âge mo reza kuna ya kosakala te ozomo ya mo na ke kwa papa na bango ya nga banga ke makasi mo sona so tali mo sona lobili no zomo na mo so aza na ba problème ngaso na zi grand frère mo sona atako na musa nzambe te na ngana kitela ndako wana mais fa GF na ebité kala vraiment makasi mingi te na ote kolanda lisusu kombone nani na bosani ndeko ya soleil wanga grand frère na ye odo wanga voilà tes petits frères na ye petit frère voilà nalanda ki ye asalaki misimo na je crois na Congo asala émission moko boye pe azo
azo attaquer ka yo donc ce qu'on a évité papa Jeff est-ce qu'on phénomène la vérité na yo et blessera bango ou bien est-ce que on peut changer peut-être manière ya côté ya bango te pour peut-être bazala odo wanga aza ras moko na Blaise Masatana te odo wanga mon odo wanga mon odo wanga na aza ras moko na ba frère Tanguy na ba frère JF on aza ras na biso mais azandi ya kubunga pour le moment moninga ninga côté na babunga ata ba lokofi na lobango ata ba lokofi lokofa race na biso race ba vainqueur mais après na Frembuta voilà na Frembuta non c'est vrai mais moninga ba côté na binzambi bon ba sel ba bimpi na basi ba sel ba bêtise ba changer na ba te faut ba changer faut ba longwa na kat na batuana ngai te nzambe nda assez révélé na ba comprendre que dim eza souté eza mambalwa Moïse ba offrande wana eza nde muto akomande offrande akoma mbeka nde ye moko Yesu akoma ki nzamba komi offrande yo luka biso faut ba comprendre que Bible eza nde ba révélation ba comprendre ba bâtiment wana eza nango eza meno représenter nde mutu nzamba fana na ba bâtiment oyo te ba longa na makambo wana bango bando sala ba bando tia na ndenge na bango bando sala nzembo na ndenge na ba teka pa so banzembo nzambe te neti odon ya on alibi aza race na biso aza ko bunga nde soki obi afinginga nzamba limbisa ye wana finga penate me ko attaquer car je expliquer que marambo sala ya robeta ana besoin dim ana besoin dim wana pe petit nanga maza trop charnel ne la telina ya zaka musicien so moni bina musicien ngana tellement mona na regretter passer moni batoloka ba soleil batolokola ba soleil wanga fo ba bongola mitema uzomona donc ba otala ye batuluka soleil wanga deblezo wanga uzomona to ba otala ye yo so sali pa na bunzambe sala to olataka lokwa bango wana makambo lokwa bango so bango ba bongola mitema nde donc akomi libaku pona bango uzomona et puis au compagne mutuluka tamsu Blaise wanga tasu mutuna nzambe makasi ko tamsu ko leka ye moko na ye moko petit na biso na odo uzomona ye to ko ba makambo na te aza petit na biso to lingake mingi ye nanga lingaka na ngai surtout nenga yembaka odo wanga nalinga bla un jour bla nzaba sala nga grâce na yembata na ye akini likolongo na ozwe na se ça c'est mon petit na linga na ngai mais ça c'est bien message à bien on est passé voilà petit na ngai na asala ka bêtise moko po soleil à côté que makambo soleil nanga soleil c'est mon ami c'est mon petit mais c'est mon ami a déconner po ngalo ba mamba kofi ayo sala nga vidéo fini nga mamo ya yo côté la soleil omoni ya on peut mona zoom seki na nzela zomona mais c'est mon petit ba soleil wana tout moni sta soleil le moni mabe pona finga tala mo bunda pona musique akisa la clip mo tiki ndamo si bulumbu po 6 zo ya kate omoni pona afinga kindenga il faut comprendre asenga nga pardon po mutu nga mo ko singa bazala ki na ba solo la ki déjà mutu nga pasa peka musicien na ye abenga singa to sula ki na petit na regretter ki et puis ne seki petit fallait pas ça eloko wana ozomona bon ba ngana koma mutu na nzambe batu nyoso ba finga kanga omoni ba kotaka na filet bango moko mais si ko question na poser ki boso ya robake est-ce que muto vraiment asa capable ya komilake la mabe c'est vrai que to ça mabe on a mais amilake li mabe ke ngaso na sala ke loko boete mabe wana zwanga est-ce que mutakoza pe na capable ya komati na point wana mai kalambai ti pene la zo la sa ba photo ba film azo wanga la ko wanga la zo wanga ko wanga même ba fisinga vidéo mo abamiso kulela na église basa ba aventurier batu wana awanga ni asale vidéo na Marius Mounga na pesi Marius Mounga mboti ni États-Unis awanga ni ti wana so ba fisinga vidéo abamiso kulela ngala ndesko Michel Kwakenda ye ba bani kulela donc basa ba mama ba wanga naka uzomona donc ye ndenga za wana omoni ye oya lobi wana ngala ko modiri yete ata loko fende ko nga loko fa aki a modiri ngati aloba ke JF okomona hemorrhoïde aloba makambo belé ngaye ngesela ngasko pasi tano ay loko finza me pardon nzamba nzamba frappé ete tala uzomona donc nga ne différent na lobi Blaise Masatana yoko longa na oyebisa yo yoko modiri nga na modiri yote mais yoko longa na oyebisa yo on ne bénit pas celui que Dieu a maudit et on ne maudit pas celui que Dieu a béni. Alors makambo nyoso yo lobi tiana mutu na yo makala moto za na mutu na yo. Ozomon Luka o retiré parole na yo pour olobengo pa ya mosali na nzambe. Yo za mosali na nzambe te oyebi yango.
omoni yo nga pona atteindre yo nakoluka yo te nakobengelo basoda te nakolanda place oza te na saint esprit akosa charge na yo telemo oza na saint esprit te ozomona baange bagardaka yo te yango fo luka bapolice yango fo tanga na bamaître moni yango fo kena bandako ya banganga mpo nazo biso vérité okena bandako ya nganga okotikala na ndako ya nganga wana nazo biso vérité okena ndako ya nganga mpo oluka nzoto na nga oluka molimo na nga okena ndako ya nganga mpo oza na saint esprit te Dieu ne te connaît pas naza mosala na nzambe ba vérité abela ta kobela prophète ya wapi prophète ya wana prophète maman wana prophète d'abord c'est qui prophète c'est la bouche de Dieu donc ni alba quand on monnaie on monnaie qui nous dans le ah c'est pour nous c'est qui aussi ah aussi c'est qui ah c'est moi qui mais na moi c'est na bika za prophétité na moi c'est na yebi ka za prophétité oh moi ça aurait bandene potable na ba kabaya mobali na ye kasi mobali na ye ayebi ke oza musana nzambete te moi ça m'a tout semblé ko loba aroba azarne mi s'entreter azani doki maman nenga maman Françoise ayebi nga bien mais soit yebi kinga za vraiment na nzambe histoire vrai nga za ka fier pena ke moninga même yundu ko falobi nga na musana nzambe uzoka yaza musana nzambe te mama talaka ba nyuso bazalaki pembeni na ndenge bakabona ba yinana baton namoni na Samuel Panzu azoloba makambo na bango kana YouTube comment Samuel Panzu asala pe nini azoloba makambo na bango OK bazoko finga muta bato asa pauvre tana batona aza ne lo côté azo répondre ba comment na bino batanza bo finga muta asa pauvre bino bona mbongo nini bino ya mbongo ya kosenga ka bato na conseil beto azo senga bato mbongo ata wana carte wana machine bo apo yo kodonda na ba moizimbi on le sait ndako na ba foti mbongo batu ne ba pia yo mais wike biso ne to l'équipe nous na mbongo poso de kinaka misala nous on travaille et puis na suka sanda ba futi biso je te dis oh on a frère attendez toi moi na frère ngina pesa ko mbota ya likaso te ya zo mona so hein ye ne ti ye besma satana ko frère tangi ngana routine les gars frère tangi basa la débat bon ngana biso oza serviteur de Dieu oza serviteur de Dieu bon ngai na lancé au défi ngai beng sanga na Kazarema OK ah bon biso le quoi non yo muto bande ma tribunal siko yo to bande na yo yaka Bruxelles tout ça la débat sur l'église tout ça la débat sur la dîme tout ça la débat sur le royaume des cieux tout ça la débat sur les 7 sceaux tout ça la débat sur yango yo ça ali ma ko sama bana ba caméra na bango tout ça la débat après to qu'est-ce qu'on a Kazarema to qu'est-ce qu'on sala akolobe lokote ayebi lokote akolobe lokote ayebi lokote prophète ya wapi yena bandeko na babika musala nzambe te aloba so bandeko na babika amsa nzambe omoni bandeko ne bayebi ke aza musala nzambe te oh mais ngasi ko wapi centre oyoka ndeka yemba na nzambe silikaka atuka koyembelaka so nzambe te nzambe asilikaka na voix na yo mais papa Jeff il faut osala nini mpo makambo ya boye ezala sute te makambo il faut ezala rando na bonzambe rando banda likolo ya babengana papa na bango satana rando euta likolo ya bakitisa ye awa yango yawa azotinda bango eza rando makambo ekozala mama ekosuka mokolo yeso koya et puis motonga oya yesu grave pas le bique awi tokosekwa na bato malamu na bato mabe bamuso bakosekwa po bakende lola miso bakosekwa po bakende lifelo suka na rando mais papa chef yango bato musu bakota doute yango batebele musu bakota te papa chef yango bato kota doute rando mais rando latini ngo trouble mais mabe tina biso bana nzambe rando mais rando entre biso na bana na satana rando ezali oh ezomona zana tanga sous verset mama ngana ngotanga nakena acte rando feu ezala po biso tokoyoka na bango jamais po baza bandeko na biso te
tana ba de tuba ndeko na biso ma sœur tana vidéo na moni maman moko bo soki prophétesse avant de ba bazo simbi makolo na moni mutu moko bo atemba na munoko abokile mutu nelongi otala mote soki apôtre soki pasteur tana ba biloko wana maman il faut tout loupa mutu ko kanso munoko azate bandeko bo telema bandeko to ganga et yango babengaka son de la trompette il faut bandeko na biso bakabola na ba faux pasteur tala neti moko babengaka soki o mais ça va tout pétrole na Congo soki Dominique Mabwa Dominique Mabwa comme pasteur prophète mais ça va tout pétrole bon c'est terrible bazonyokola bana nzambe mais c'est ceux qui to lobité mutu beaucoup na zo misa biloko na nzoto muku na komi lesiko politicien pire mutu a Kabila pire mutu a changé te za ba je bana c'est une vérité ata ba cadeau maman li vazo pesa eza ba ja Poutine shita si mazongile masolo omoni makambo eza ba ja Poutine ouais raza déjà na mbongo yoke pesa ce biloko akena biloko noir omoni siko makambo Congo eza na crise misale zate wana pe photo yela ngwe misala yango samedi to lobela bato bana besoin misala to so pesa ba 10 000 ba 20 000 oko créer emploi oko za pe emploi bato ba kombola kaka emploi bato ba sala ka bo emploi bato ba livraison biloko eko salema mais pourquoi zo kinuka ba bongo mundengo wana ba ja Poutine. Voilà, en tout cas, toujours pour ça, malembe vers la fin, émission la biso. Mais c'est dans un verset moko, dans un acte chapitre 16, acte chapitre 16, acte chapitre 16, ma sœur, c'est là pardon. Ah, avant il est qui n'a tout nul tambondé muto malonga, muto malonga, donc on est que comment avant on a Bible pété, nous luttons pour l'exano tant que nous, oh yambano gims na yo. Nolita mbona pesi ombode wana leki na ngai agamba gims na wana leki na ngai nolita mbona leki na ngai nalingaki mingi voilà na ebite na kobenga no Paju Simba aso no na ndeko na ye Paju Simba faso na nanu ndeko na ye amekotolo po nolita mbu ango yambaka bato yo ba okitikenga na comprendre te ah bon ay baka bato ba akena ko non na iso vérité akena ko yamba camarade nanga camarade nanga moko ngai mutu na kimisa ye na États-Unis tokela na États-Unis tokenda tourner na États-Unis na Wengel Paris tokoma na États-Unis mutu nanga po mukanda kutakena na États-Unis ngam na zelaki pa camarade nangai ozomon et comme pe kuna master kima bia na kima nanga telaka na Paris na mukanda tenga bi kima no absolument singa mukanda ya camarade nanga na yaki na po États-Unis mais lelo no litamba yambi ye akoselanga makambo aina kofinga nga mona répondre payer te po mutu na ngai mutu na nga penda mais na te pour basali vidéo bon ayo kosa makambo alibia lokota kanga yo lokota so nga makizolo mukanda po to memo aux États-Unis mais asali vidéo na no litambo obi vidéo na ya onde sala nga passe pour na linga ka garçon na niveau moko mutu na nga penda alobaka te mais komone nengwana na bona tanga na kombo na ye na moni na tele bi bon c'est pas grave hein. Attends, on va y la musique. Bon, on a ça sur mission. Comment vous chrétien nga po yebana? Ba tu basé belé luka mutu no moko kona bo sala makamna bino. Zomon. C'est terrible. Na yoka pasi moko no litambo. O bisaya sala nga pasi. Na lingake ming poza camarade nanga. Mais alors baba voilà. Na ko finga na emebwanga pena mtu. Emebwanga ndinga alinga to me magason aux États-Unis. Et mon ami chef salatu luka mukanda to me salatu me na mona seli vidéo azu finga emebwanga mais n'habite so ko mela diamba po no mela diamba te na bien c'est ko mela diamba to États-Unis ngo tamso ba bete nzeta baseball na mtu na elekelinga nga bitala batunde ba beba mutaka mutu yaya yo to na acte chapitre 16 to kela na verset 25 eza pona na Blaise Masatana mobala lise Masatana bakolo kaza fuati yoka ma sœur na tangi na kombo na Jésus Christ vers le milieu de la nuit Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu et les prisonniers les entendaient. Tout à coup il se fit un grand tremblement de terre en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant toutes les portes s'ouvrirent
et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Bon, si vous connaissez lecture, ma soeur, et ça, c'est que Paul Silas, maman, bakoti bolo. Il y a ce moment, biso ba nzambe, to tambola selon indispensable. Ce que molu nzambe mimio na boloko kende. Moïse mbie ko ki ma boloko te Moïse mbie. Kende boloko. Peut-être que nous sauver ba âme. Et puis yo peut-être au yeba so ba makambo sa ke mabe ko tika. Tala a Paul na Silas. Mon nzambe tanga ba kende boloko. Tala ba comme na boloko kuna masotala. Ba binini bazo yemba la boloko bazo prier. Maman ba porte fungwami ba kraka ba chaîne ba cadena e bukani ba tuno so ba kengo ba singa nyoso te fungwami ozomona donc nzamba tina ba kende ko libérer bato wana so tenge histoire monene omona na géolé mutando ando ko kanga bona boloko tanga histoire wana bien aimé omona yo moko na esengo omona nzamba banga ka boloko te yo Blaise Masata na teka ko multiplier ba bolo ba vidéo zo sala oko bangisa no mutu moko te biso toza bana poto ba véritable bana poto toko kende boloko wana kitoko toko beta pe boloko kitoko soki batiki biso kuna alors ba vidéo oko bangisa mutu moko te oza muke oza faux serviteur de Dieu na kaza foi to sala pona ko sala ba promotion ba faux serviteur de Dieu boliaka batu bambongo Dieu va vous frapper ba molo sa malédiction yo prononcer ezane makala moto na vie na yo na vie amos na yo parce que tu ne vis au vivre no bien te sumu oza pécheur na kombo na Jésus-Christ et Dieu va te frapper. Voilà papa JF, donc voilà, tout comme n'abisso na souka, tout comme vraiment na souka message est passé, mais moi une seconde vite fait, pendant le barak mais est-ce que yo zo banga présenté, c'est pour tenir les va verset biblique au PC et tout ça, mais na kati ya prison vous avez moroté parce que ba lobi que papa li mais peut porter plainte. C'est que ah yo zo banga présenté bon ce que papa li mais souka wa. Ya banga. Mais ali ma c'est un intellectuel, ali ma c'est un serviteur de Dieu. To banga ni nango. To kini boloko. Ceux qui ont tort, biso to na ba Bible na biso. To biso bango ndenge to dénoncer bango. Nde ba liaka batu ba mbongo. To koloba so ba bi na biso ke non, boza na tort, bo tikala. To tikala na biso. Oh, to tikala na biso ki toko pe, to prière kuna ndega utangi awa, peut-être nza bazana ba besoin ba âme to sauver kuna. Et puis to ko bima mama to ko bima to ko bando toujours ko loba ya ko kanga mutu munoko te. O mona na satana ko. Donc biso to ko loba toujours. Mais tu as un souka. D'attente étant que bon le cola un jour pour benga kalandingo lobi kala mais pour la ni péter les lopé pour benga na peke non to benga ni péto solo li makambo ici là mais kasi yete tanga tindi mosi na ye attaquer ngai ozomona ye mtatindi mosi na attaquer ngai ponga nazo kumisa penyel ozo mama biso pe el moko pe to ganga na ka pe penyel na sa pe vidéo moko kala. Pour tiens tout le monde oh mais bien Mike comment qu'on après tout le monde comprend que Mike m'tazande mabe mais bango basale la penyel baby on nga tena comprendre que penyel la bato azaki na problème té na osala vidéo na sala na nzembo vous monde OK na osala na penyel nzembo na comme si moi na bato na mbika zaki bato ane Mike m'tazama mutu mabe mais bango ce que ba mon bon tellement ba orgueillé ndiko lobi wana batala basale mission contre penyel ba ndiko finga moi basala ba finga moi na bato donc pona bango Mike a sali bien Moïse mbi a sali bien mutazo longola basi baseni nga na côté la bango basale mission ce contre nga yé pourquoi benga ngate tant que je répondre moi c'est pas que moi c'est ta bandaki aye biango bon pourquoi benga ngate mbabo ba nous c'est l'émission asana le litam asana maktab akesi biso ko bangai OK ozo monde voilà akomo baba bilo ko sangatini to ko bangai te to ko ba ye nani na poto bangai ye nani ko pona ko conclure makambo ne so tezo le kabes que nzamba zo sepela nzamba zo sepela bien pour nzamba bien il faut za la bouiller parce qu'il faut ba faux serviteur ba mona abi boye ba bona bilembo na bango kasi modi bilembo na bango so qui vrai serviteur de Dieu nga benga nga ba chef limbisa madame ndenga salaki na mono uzongo mabe ozomona voilà tokokuta na pe tosengani ba pardon voilà mais tant yozo ya ndengwana yozo ya ndenge muta makasi po zo loba pe ozo tanga ba garde du corps oza païen ozomona oza païen ozo tanga makama ba garde ozo tanga ba mbongo nini vraiment hein maman est-ce biso toko biso ba mbongo biso ba fraîchir biso to blaka bo konza likolo ozomona to blaka bo konza likolo ozomona voilà bango de ba blaka ba mbongo pe ba mbongo ba senga ka batu soni hein voilà ozolesa moi so na mbongo ozosenga bo so bato ba boso ko pesa bino oboto bolali nzala na ba Moïse mbi ka ba pesa bino mbongo obima so na basongo na batongo su obesa na bana na bango ta maman na no sa ba l'église na depuis kala amimi na bana na ekuna ozomona so mbongo ba pesa zo dondo nango. Voilà, to comme na biso na souka, to comme na biso vraiment na souka, to comme Blaise Masata na gare à toi. Je ne suis pas ton ami. Blaise Masata na gare à toi.
je ne suis pas ton ami. Je suis un serviteur de Dieu. Keba na yo, keba sepe moi si na yo. Moi si nango omoni lobela yote, omoni moi si nango lobela moi si na yote. Aza mwana nzambe, aza servante de Dieu, tel rabino azo sekanika. Mais keba, maman Françoise alibia sambela, alibia fukama, alibia lala na mabele. Ma satana, est-ce que telema? Keba, et ce que vous avez musapi ne katana. Keba. Voilà. Saint-Esprit. Tokomi na biso na suka, merci beaucoup papa JF, merci beaucoup na balandi oyo balandi biso. Merci beaucoup na bino surtout bo téléphone qui en tout cas bo téléphoner tel me belé. Alors tout ça qui na chotende na baki OK problème ate na kozwa papa JF aloba, papa JF yeyo ayo koloba apesi ba verset biblique. Voilà donc abelo kwa sika. Ezate nyoso za na kati ya makomi. Alors sokoza mwana nzambe oyo ba ke na kati ya makomi nyoso eza na kati wana. Donc voilà. Ba verset biblique yorana boke kotanga yango. Merci na bino surtout bo s'abonner et belé na kata Soleil News Info après émission bourgeois émission sous autre le bela marambo quand le bela marambo belé na baliwa ba comédien to le belango to rozalangai papa Tanguy na papa JF comme d'hab. Donc voilà kalamingi te ba comédien bando ki bolé sous dadi kitambala. Voilà, donc il y a bino ezoya kalamingi te. Ya bango ezoya kalamingi te. Ya bango ezoya kalamingi te to kolobela yango. Merci ming papa JF. Donc to comme na biso na suka to clôturer voilà ba mbote na tina teta. Na peka faire ça suka ya. OK, ba to ya suka comme ça ba tangango na ndako. Na zeka na Matthieu 10 verset 8, Bible na biso ndenge Yesu saki biso na tang na kombo na Yesu Christ, guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, chassez les démons, les manzam, il faut les chasser. Il faut chasser les démons. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Voilà. C'est pour vous dire que bien aimé, évangile est en gratuit. Beaucoup de kabase, les kosenga badim, bien aimé zaki ba révélation badi ba mbongo wana. Ce qu'il faut parce que dim na nouvelle elaxinine, offrande de laxinine. Mututo ela goma kamba mbongo, bien aimé azane muyibi. Yango ni ba satana wana, basani ba kosenga batu ba mbongo. Bien aimé le Seigneur bo kangmana Yesu. Ce que tozo yabo bien aimé za pona bino. So ba lelo ba komina ko finga biso ba frère JF. Eza pona bino bobongo la mitema bokabwana na ba faux serviteur de Dieu le gars ba manzambi wana bazo mema bino nde na lifelo bien aimé le Seigneur bonzambi zelengi bonzambi zanango kimia nanda kuno kimia me banga nde nzambi point ba okufi moni nzambi. Voilà, ça c'est bien. Voilà, un message vraiment très très bien. Un message très efficace. Donc, Bangande Nzambe, Yangonde Makambo. Donc, Yangonde Makambo, ça c'est vrai. Vraiment. Donc, Nzambe na lola abomba biso. Équipe Soleil News na lingi bino mingi ba mbote na bino place bino tina diata mbote no yango wana. Donc, ba maman la joie boza tellement belé bino surtout na pesi bino ba mbote ebele ebele équipe Soleil News ya Europe na ya Congo Kinshasa. Vraiment Nzambe abomba biso. To kutani mbala simana élément sur ce que to bossa na te ba direct na biso to poster jour to ba dopesa chaque fois na air to ba roleka na pesa bango za titre émission to sala samedi. Voilà, notre pays va mal, les pasteurs en profitent. Voilà, bon qui déjà titre donc cela veut dire que bobonga mama kama makas plus liwa ba comédien. Voilà. Voilà, donc merci beaucoup botika na malamu Nzambe na lola abomba biso tokute na bino mbala sima. Au revoir et bye bye.